Chapitre 8. Sous-titre Caché à Sambo. Quel est le Sambo? Tango, moi na meme, alongoli caché à Sambo. Likolo et Fandi Kimia Penza. Soki ndambo ya ngonga moko. Bongo, namoni ba angelo sambo ba telemi na miso ya Nzambe. Ba pesi bango ba kelelo sambo. Angelo mosusu, aye ko telema pene pene ya mesa ya or ya mabonza oyo ezali liboso ya kiti ya mokonzi. Tolobibu, Angelou Mosusu, aye kotele ma pene pene ya mesa ya or ya mabonza, oyo ezali liboso ya kiti ya bokonzi. Asimbe sani moko ya or, oyo batumbe la kamalasi. Pe, bapesiye malasi ebele atumba yango likolo ya mesa. Po mininga emata na miso ya Nzambe, nzela moko na losambo ya bato nyonso ya bosantu. Boye, mininga ya malasi elongwe na liboko ya Angelou pe emati na likolo ya miso ya Nzambe. Nzela moko na losambo ya bato ya bosantu. Sima, Angelou akamati sani wana ya or, atondisi yango na moto oyo ezali na mesa ya mabonza, pe abwaki yango na se. Kake na ba moto na yango pe mingongo ebimaki, pe mokili eninganaki. Sous-titre Kelelo Motoba ya liboso. Ba Angelou wana sambo yo bazalaki na ba Kelelo sambo. Ba mi bongisi pona kobeta yango. Angelou ya liboso abeti Kelelo. Tope a sonné trompette. Mbula ya mabanga na moto esangani na makila eye kokwela mokili. Ndambo moko ya mokili eziki, ndambo moko ya banzete eziki, na matiti nyonso ya mobeso. Angelou ya mibale abeti Kelelo. Moto moko ya somo oyo emonanaki lokola ngomba monene eye kokwea na mayi ya ebale monene. Ndambo moko ya mayi ebongwani makila. Ndambo moko ya biloko nyonso ya bomoi oyo ezali na ebale ekufi. Pe ndambo ya ba masuwa nyonso epanzani. Bongo Angelou ya misato abeti Kelelo. Monzoto moko ya monene oyo ezali kopela moto euti na likolo pe eye kokwea na ndambo ya ba ebale pe ya bisika mayi ebimelaka. Kombo ya monzoto yango ezali Bololo. Ndambo moko ya mayi ekomi Bololo, pe bato mingi bakufaki mpona mayi wana ya Bololo.
ange lui amine abeti nkelelo ndambu moko ya moyi na ya sanza pe ya minjoto eye koningana pe eyindi moyi ezalaki kongenga te. Bangonga mine mobimba pe sanza na minzoto ezalaki kongenga te na butu. Bangonga mine mobimba Yolobiboy Angelou ya mine abeti kelelo ndambu moko ya moyi na ya sanza pe ya minzoto eye koningana pe eyindi. Moyi ezalaki kongenga te bangonga minei mobimba pe sanza na minzoto ezalaki kongenga te na butu bangonga minei mobimba. Natali lisusu pe namoni kombe kombe moko azalaki kopumbwa na likolo penza ezalaki koganga boye na mongongo ya makasi mawa mawa mawa. Bato nyonso ya mokili bakozala na mawa koleka ntango ba ange misato mosusu bakobeta bakelelo. Chapitre 9. Bongo angelu ya mitano abeti kelelo. Namoni monzoto moko euti na likolo eye kokwea na mokili. Bapesi monzoto wana fungola ya libulu oyo bakanga milimo mabe. Monzoto efungoli libulu yango. Milinga ebimi na kati. Ezali lokola oyo ebimaka na fulu ya monene. Bongo moyi pe likolo eyindi po na milinga wana. Mangonko ebimi to ba soterel ebimi na milinga pe epanzali na mokili. Bapesi makonko yango nguya lokola ya baskorpion. Bapekisi magonko ete esala mabete na matiti to na banzete. Ezala ya minene to ya mike. Kasi esala mabe bobele na bato oyo bazangi kashe ya nzambe na bilongi. Bapesi yango nzela ya koboma bato te, kasi bobele ya konyokola bango sanza mitano mobimba. Pasi oyo magonko ekobanda komonisa bato, ezali lokola oyo moto amonaka soki skorpion esuye. Na kati ya sanza mitano wana, bato bakolukaliwa kasi bakozwa yango te. Bakolinga kokufa kasi liwa ekokima bango. Makonko yango ezali lokola bampunda oyo babongisi mpo na bitumba. Na mitu ezali na biloko lokola bikoti ya or. Lobiboy magonko yango ezali lokola bampunda oyo babongisi mpo na bitumba. Na mitu ezali na biloko lokola bikoti ya or. Bilongi na yango ekokani na oyo ya bato. Ezali na suki lokola ya basi pe minu lokola ya bantambo. Makonko to ba soterele yango elati ba kazaka ya bibende lokola ba soda. Mapapu na yango
ezali kobimisa makelele lokola ya ba charrette ebele oyo bampunda ebendaka soki ezali kokende na etumba. Makonko yango ezali na nguya ya konyokola bato sanza mitano mobimba. Pamba te, mikila na yango ezali lokola ya ba scorpion pe ezali na ba sende. Mokonzi na yango ezali le angelu oyo akengelaka libulu bakanga milimo mabe. Kombo na ye na Hebreu abandon pe na grec apollyon elingi koloba mobebisi. Mawa ya liboso eleki, makambo mibale ya mawa mosusu ezali koya. Bongo anjelu ya motoba abeti kelelo. Nayoki mongongo moko euti na basonge nyonso mine ya mesa ya or ya mabonza oyo ezali liboso ya Nzambe. Mongongo yango elobi boye na anjelu ya motoba oyo asimbi kelelo. Fungola ba anjelu mine oyo bakangama pene pene ya ibale ya Euphrates. Bongo afungoli ba anjelu mine wango po bakende koboma bato ebele. Pamba te bandakala bango bazalaki kozela mobele ngonga wana. Mokolo wana, sanza wana pe mbula wana. Bayebisi ngai tano ya basoda oyo bamati bampunda mpona kokende na etumba. Bazali ba milion kama mibale. Namoni bango lokola na ndoto. Mitu ya bampunda ekokani na oyo ya bantambo. Bampunda ezalaki kosanza moto milinga na fofolo. Basoda balati bakazaka ya bibende. Langi na yango ezalaki lokola ya moto ya milinga pe ya fofolo. Ndambo monene ya bato nyonso bakufi likolo ya bampasi misato oyo. Moto, milinga, pe fofolo oyo ezalaki kobima na minoko ya bampunda wana. Pamba te, makasi ya bampunda mpona konyokola bato ezali na minoko na yango. Kasi, ezali pe na mikila na yango. Po mikila wana ezali lokola banyoka oyo eswaka bato. Nzoka nde bato oyo babikaki na bapasi yango babongolaki motema te. Pe baboyaki misala na bango ya mabete. Batingamaki kaka na kosambela milimo mabe pe banzambe ya bikeko oyo eyokaka te, emonaka te pe etambolaka te, oyo esalama na or, na argent, na bronze, na mabanga to pe na banzete. Bato yango babongolaki motema te pe bayokaki mawa te mpo na ndenge bazalaka koboma bato, kosala kindumba pe koyiba. Batikaki pe makambo na bango ya kindoki te. Chapitre 10. Sous-titre: Angelou pe buku ya moke. Namoni pe angelou mosusu ya nguya awuti na likolo, alati lipata moko lokola elamba pe arc-en-ciel moko ezingi mutu na ye. Elongi na ye ezali lokola moi, pe makolo na ye lokola makonzi ya moto.
asimbi mwa buku moko ya kofungwama. Atie likolo ya mobali na ebale, pe likolo ya mwasi na mokili. Agangi na mongongo makasi lokola ntambo, pe tango asilisi koganga, kake ebeti mbala sambo. Tango makelele wana sambo esili, nalingaki kokoma na mukanda makambo oyo na yokaki. Kasi, mongongo moko euti na likolo elobi na ngai. Bomba sekele oyo makelele sambo ya kake euti koyebisa yo. Kokoma yango te. Bongo, angel oyo na moni atelemi na ebale pe na mokili atomboli liboko ya mobali na likolo. Akati seleka na kombo ya Nzambe oyo azali seko na seko. Nzambe oyo asala likolo na biloko nyonso ezali kuna. Mabele na biloko nyonso ezali kuna. Pe ebale na biloko nyonso ezali kuna. Alobi boye. Tango ekozala lisusu te, kasi mokolo angelu ya sambo akobeta nkelelo, Nzambe akokokisa sekele na ye. Akosala ndenge ayebisaka ba profete oyo bazalaka kosalela ye. Bongo mongongo oyo nayokaki na likolo elobi na ngai lisusu. Kende epai ya angelu oyo atelemi na ebale pe na mokili. Kamata mwa buku ya kofungwama oyo ye asimbi. Napusani penepene na ye, bongo nasengi ye yango. Alobi na ngai, kamata pe lia yango. Ekozala bololo na libumu na yo, kasi na monoko ekozala sukali lokola mafuta ya nzoyi. Nakamati mwa buku yango epai ya angelu pe na lei yango. Na monoko na ngai ezalaki lokola mafuta ya nzoyi, kasi tango na meli yango ekomi bololo na kati ya libumu. Bongo balobi na ngai, esengeli lisusu kosakola maloba. Molimo apesi yo oyo etali bato ya bamboka pe minoko ebele na bakonzi na bango. Chapitre 11, sous-titre Batemwe mibale. Sima bapesi ngai mwa nzete moko ya molayi lokola oyo bamemelaka bilanga. Tolobi boye. Sima bapesi ngai mwa nzete moko ya molayi lokola oyo bamekelaka bilanga. Pe balobi na ngai, kende komeka ndako ya Nzambe na mesa ya mabunza. Bongo, tango bato oyo bazali kosambela Nzambe kuna. Kasi, tika lopango oyo ezali libanda ya ndako ya Nzambe. Kumeka yango te. Pamba te, basi bapesa yango na bato oyo bayebi Nzambe te. Bango, bako nyata mboka ya bosantu, mbula misato na ndambo. Nakotinda batemwa na ngai mibale, mbula misato na ndambo, bala tapili, pe basakola maloba mulimo apesi bango. Batemwa wana bazali lokola banzete mibale ya olive, pe lokola bamwinda mibale oyo ezali liboso ya nkolo ya mokili. Soki
moto ameki ko nyoko la bango, moto eko bima na minoko na bango, pe eko boma bango na la bango. Ya solo, moto nyonso oyo ako meka ko nyoko la bango, ako kufa na ndenge wana. Bango bazali na bokonzi yako ganga likolo po ete mbula enokate tango bazali ko sakola maloba euti na molimo. Bazali pe na bokonzi yako bongola mayi ekoma makila pe yako tinda bapasi ya ndenge na ndenge awa na mokili tango nyonso oyo bango balingi. Tango bako silisa ko sakola nyama oyo eko bima na libumu bakanga milimo mabe eko ya ko bundisa bango eko longa pe eko boma bango bibembe na bango eko tikala na libanda na miso ya bato nyonso na mboka monene esika babomaki nkolo na bango na kuduzi. Bakoki ko benga mboka wana Sodom to Egypte. Bakopesa nzela te ya kokunda bango. Bato ya bamboka nyonso, bikolo nyonso, mabota nyonso, pe minoko nyonso, bakoya kotala bibembe na bango mikolo misato na ndambo. Bato ya mokili bako sepela po na liwa ya ba profeti wana mibale. Bako tonda na esengo pe bako pesa la makabo. Pamba te, matea na bango emonisaki bato ya mokili pasi mingi. Kasi sima ya mikolo wana misato na ndambo, pema ya bomoi euti na nzambe pe eye kokote na bango, bongo ba telemi. Bato nyonso oyo ba moni bango ba komi koyoka somo penza. Ba profete wana ba yoki mongongo moko makasi euti na likolo pe lobi boma taawa. Ba mati na likolo na kati ya mapata na miso ya banguna na bango. Kaka na ntango wana mokili eninganaki makasi penza. Mwa eteni moko ya mboka ebukani pe bato 7000 bakufi. Ba oyo batikali batondi na somo pe bakomi kokumisa nzambe ya likolo. Mawa ya mibale eleki etikali muke mawa ya misato eya. Kelelo ya sambo. Sous-titre. Bongo angelu ya sambo abeti nkelelo. Mongongo moko ya makasi eyokani na likolo elobi. Bokonzi ya mokili mobimba esi ekomi na maboko ya nkolo na biso pe mesia na ye. Ye akozala mokonzi mikolo nyonso seko. Bambuta muntu tuku mibale na mine to 24 oyo bafandi na bakiti na bango ya bokonzi liboso ya nzambe bakwei bilongi na se pe bakumisi nzambe balobi mkolo nzambe ya nguya nyonso yo zalaka pe ozali. Topesi yo merci po okamati bokonzi osaleli nguya na yo monene. Bato ya bikolo nyonso basilikaki kasi yo olakisi bango nkanda na yo. Tango ekoki po osilisa ba oyo babebisaka mokili pe olongisa bato oyo bakufa. Pesa lifuta na bato na yo ya bosantu, na ba profete oyo bazalaki kosalela yo.
Bena bato nyonso oyo bazalaki kotosa yo. Ezala bato minene to bato mpamba. Bongo ndako ya Nzambe oyo ezali na likolo efungwami pe sanduku ya boyokani emonani na ndako yango. Kake ba moto na yango pe mingongo ebimi mukili eningani pe mbula ya mabanga ebeti. Chapitre 12, sous-titre Mwasi pe Elima. Elembo moko ya monene pe ya kokamwa ebimi na likolo. Mwasi moko alati moyi lokola elamba. Anyati sanza na makolo pe alati ekoti ya bokonzi ya minzoto zomi na mibale na mutu. Azalaki na zemi pe abandi kolela makasi mpona mpasi ya kobota. Ecclesia esi ekoma na kimia elakisi ete bakoki koboma Ecclesia te. Ata kutu monguna azali kobundisa bana na ye mosusu. Totali verset 14-17 pe chapitre 11 na 7e verset. Denge epesi explication ya makambo oyo tolobi na likolo. Pe elembo mosusu ya kokamwa ebimi na likolo. Elima moko ya somo ya motane lokola ngando kasi ezalaki na mitu sambo pe maseke zomi. Mutu moko moko ezalaki na ekoti ya bokonzi. Mokila na yango ezalaki ko kombo na ndambo monene ya minzoto pe kobwaka yango na mokili. Elimwa wana eye kotelema liboso ya mwasi oyo alingi kobota po elia mwana na ye. Bongo mwasi aboti mwana mobali. Ezali ye nde moto akozwa bokonzi ya bikolo nyonso pe akotambwisa yango na makasi penza. Nzambe atomboli mwana wana na likolo pe atie ye penepene ya kiti na ye ya bokonzi. Nzoka nde mwasi akimi na esobe. Kuna Nzambe abongisela ye esika bakoleisa ye mbula misato na ndambo. Etumba ebimi na likolo. Michel na ba anjelu na ye babundisi Elima. Elima pe na ba anjelu na yango babundi makasi. Kasi Elima elonga kite. Yango wana ezwaki lisusu esika te po efanda na likolo na ba anjelu na yango. Babengani Elima monene wana, yango nde ezali nyoka ya kala. Oyo ekosaka bato ya mokili mobimba. Babengaka yango Zabolo to Satan. Babwaki yango na mokili na ba anjelu na yango. Bongo nayoki mongongo moko ya makasi euti na likolo elobi. Sikoyo Nzambe na biso alongi, alakisi nguya pe bokonzi na ye. Mesia na ye, alakisi pe bokonzi na ye. Babengani monguna ya bandeko na biso, oyo, azalaka kofuna na bango butu moyi, na biso ya Nzambe na biso. Bango balongi ye, po na makila ya mwana meme. Pepo na maloba ya Nzambe oyo bazalaki kosakola.
bandimaki kopesa bomoi na bango babangaki luwa te. Yango wana yo likolo sepela bino nyonso bato bozali kuna osepela. Kasi mawa mingi na yo mokili pe ebale, pamba te Satan aye kokita epai na bino, atondi na kanda penza mpo ayebi ete ntango na ye etikali moke. Ntango elima emoni ete babengani yango mpe babwaki yango na mokili, ebandi kolanda mwasi oyo abotaki mwana mobali. Kasi mwasi azwi mapapu mibale lokola ya nkombekombe moko monene mpo apumbwa ntina esobe na esika oyo babongisela ye. Boye akozala mosika ya nyoka mpe bakobanda koleisa ye kuna mbula misato na ntamo. Tolobi boye, boye bakozala akozala mosika ya nyoka mpe bakobanda koleisa ye kuna mbula misato na ndambo. Nzoka nde nyoka ebandi kosanza mayi lokola ebale mpo elanda mwasi mpe emema ye. Kasi mokili eye kosalisa mwasi, mabele efungwami mpe emeli mayi oyo elima ebandaki kosanza. Elima esilikeli mwasi makasi penza, bongo ekeyi kobundisa bana na ye mosusu. Ezali baoyo nyonso batosaka mibeko ya Nzambe mpe balandaka maloba ya Yesu. Sima elima ekeyi kotelema na libongo ya ebale monene. Chapitre 13, sous-titre Banyama Mibale. Bongo namoni nyama moko ebimi na ebale, ezalaki na maseke zomi mpe mitu sambo. Na liseke moko moko elati ekoti ya bokonzi, mpe na likolo ya mitu na yango bakoma bakombo ya kotyola Nzambe. Nyama oyo nazalaki komona ekokani na nkoi, makolo na yango ezali lokola ya nkosi mpe monoko lokola ya ntambo. Elima epesi yango bokonzi mpe makasi nyonso, mpe efandisi yango na kiti oyo yango moko ezalaki kofanda. Mutu moko ya nyama wana ezalaki na pota ya somo oyo elingaki koboma yango. Kasi nyama ebikaki kaka, boye bato nyonso ya mokili bakamwe penza mpe balandi nyama. Bango nyonso babandi kofukamela elima mpo epesaki bokonzi na nyama. Bafukameli mpe nyama balobi, nani akokani na nyama? Nani akoki kobundisa yango? Nyama ezwi nzela ya koloba makambo ya lofundu mpe ya kotyola Nzambe. Ezwi bokonzi ya kosala mosala na yango mbula misato na ndambo. Ebandi kotyola Nzambe mpe bokonzi na ye na ndako ye afandaka mpe baoyo bazalaka epai na ye na likolo. Bapesi yango nzela ya kobundisa bato
ya bosantu pe ya kolonga bango. Boye ezwi bokonzi ya bamboka nyonso, bikolo nyonso, mabota nyonso pe minoko nyonso. Na mokili mobimba, bato ebele babandi kofukamela yango pamba te wuta na ebandeli ya mokili, bakombo na bango ekomamama te na buku ya bomoi ya mwana meme oyo babomaki. Moto oyo azali na matoyi ya yoka, oyo atangama kokangama bakokanga ye, oyo atangama kokufa na mbeli akokufa na mbeli. Yango wana esengeli bato ya bosantu bakanga mitema pe bazala na bondimi. Bongo na moni nyama ya mibale ebimi na mokili. Ezalaki na maseke mibale ekokani na oyo ya mwana meme, pe ezalaki koloba lokola elima. Ezalaki na makasi nyonso ya nyama ya liboso, pe ebandi kosala ndenge moko na miso na yango. Ezalaki kosala ete bato nyonso ya mokili bafukamela nyama ya liboso oyo ebikaki na mpota wana ya somo. Ezalaki kosala makamu isiminene. Esali kutu ete moto elongwa na likolo pe eya kokwea na mokili na miso ya bato nyonso. Lokola bapesi ya nguya ya kosala makamu isi nyonso wana na miso ya nyama ya liboso, ezwi nzela ya kokosa bato ya mokili, etindi bango kutu basala ekeko mpona kokumisa nyama ya liboso oyo bazokisaki na mbeli kasi ekufaki te. Na sima ezwi nzela ya kopesa bomoi na ekeko wana, bongo yango ebandi koloba pe kobomisa baoyo nyonso baboyi kofukamela yango. Boye nyama oyo etindi bato nyonso na makasi ete bazwa elembo na liboko ya mobali to na elongi, ezala bato minene to bato mpamba, bato ya bomengo to baoyo bakelela, bawumbu to bansomi. Ata moto moko te akokaki kosomba to kotekisa eloko, soki azangi elembo yango to kombo ya nyama to pe talo oyo ekokani na kombo na yango. Makambo oyo ezali kosenga mayele. Moto nyonso oyo azali na mayele akoki koyeba tina ya talo ya nyama, pamba te talo yango elakisi moto. Talo na ye ezali 666. Chapitre 14. Sous-titre Mwana meme na bato na ye. Na tali lisusu pe na moni mwana meme atelemi na ngomba ya Sion pe bato 144,000 bazalaki na ye. Kombo ya mwana meme pe ya tata na ye ekomama na bilongi na bango. Nayoki mongongo ewuti na likolo, ezalaki koyoka na lokola makelele ya bambonge ya ebale monene pe lokola kake ya makasi. Mongongo yango ezalaki lokola nde bato bazali kobeta mandanda. Bato yango batelemi liboso ya kiti ya bokonzi ya basheribe mine pe ya bambuta muntu, bazalaki koyemba nzembo moko ya sika. Moto moko te akoki koyeba yango, bobele
batuana 144,000 ya mokili oyo mwana meme asombelaki Nzambe. Bango babebisaki nzoto na bango te na kindumba. Bazali lokola bilenge basi oyo bayebi nanu nzoto ya mibali te. Balandaka mwana meme na bisika nyonso ya kendeke. Bobele bango nde bato balongwa na bohumbu na kati ya bato nyonso ya mokili. Boye na miso ya Nzambe pe ya mwana meme bakomi lokola mbuma ya liboso ya bilanga. Mbala moko te basi baloba makambo ya lokuta. Tolobi boye, mbala moko te basi baloba makambo ya lokuta. Basala mabe ata moko te. Sous-titre: Tango ekoki Nzambe akokata makambo ya bato. Bongo namoni Angelou mosusu azali kopumbwa na likolo penza. Azalaki na sango malamu ya seko po asakole yango epai ya bato bafandaka na mokili. Bato ya bamboka nyonso, bikolo nyonso, mabota nyonso, pe minoko nyonso. Azalaki koloba na mongongo makasi. Bobanga Nzambe pe bokumisa ye. Pamba te, tango na ye ya kosambisa bato esi ekoki. Bofukamela Nzambe oyo asala likolo, mokili, ebale, pe bisika mayi, ebimelaka na mabele. Angelou ya mibale alandi ye pe alobi. Ville monene ya Babylone esi ekweyi, esili. Yango nde moto ezalaki komelisa bato ya bikolo nyonso lotoko ya kindumba na yango. Angelou ya misato alandi lisusu pe alobi na mongongo makasi. Soki moto afukameli nyama na ekeko na yango pe azwi elembo na elongi to na liboko na ye, Nzambe akomelisa ye kopo ya lotoko ya nkanda na ye oyo esangana na mayi te. Boye moto yango akomona pasi na moto pe fofolo na miso ya ba Angelou ya bosantu pe na miso ya mwana meme. Bato nyonso oyo bafukamelaki nyama na ekeko na yango pe bazwaki elembo ya kombo na yango bakopema te butu moyi. Milinga ya moto oyo ezali konyokola bango ekozala komata na likolo mpo na seko. Yango wana bato ya bosantu oyo batosaka mibeko ya Nzambe pe bandimelaka Yesu basengeli kokanga mitema. Bongo nayoki mongongo moko euti na likolo elobi koma boye. Esengo na bato oyo bakufaki na lisanga na Nkolo Yesu. Molimo alobi ya solo mosala na bango esili, sikoyo bakoki kopema mpo na misala na bango ya makasi. Pamba te bolamu oyo basalaki ezali kolanda bango. Sous-titre: Nzambe akopesa mokili etumbu. Natali lisusu lipata ya pembe eye kobima pe namoni lokola nde moto moko afani na kiti
na likolo na yango. Alati ekoti ya or ya bokonzi pe asimbi mbeli moko ya ko longolela bambuma na bilanga. Zalaki na mino makasi.